Tombé du ciel, tombé du ciel. Akweya, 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 tombé du ciel. Alex Ntima, kobosana te, moro tezoya, moro tezoya. Il faut koexpliquer mokili eba ana to na catastrophe, surprise kaka, ezala à l'aise. En tout cas. Surprise kaka, na oboyi kodévoiler. Le roi de la Alex. forêt, merci beaucoup. Merci. Les amis de Alex Ntima bautala yo basoutenir nga makasi mpona ya na événement oyo. Eza na Maria Kombe, Cordon Wasenga, Jitu Beno, Israël Nash, et puis toza na Très bien. Dival Kasongo, Limuyaka sans complexe, bango nyonso bazolanda yo. En tout cas, merci beaucoup les amis d'Alex Ntima, ndenge bosoutenir Alex alala na Adidas Arena mpona aya koassister na concert oyo ya Wenge Musique ya Maison Mère na ye. En tout cas, bokonde toujours bozala soudé, bomoko mpona bonne marche, surtout ya culture congolaise. Bino boyebi Wenge Musique eza orchestre na bino. Vraiment, basurprise ezali, mais moko te nakota yango sikoyo na fin fond. Orchestre ezalaka ya bato mibale te, orchestre ezalaka ya motu moko. Ok. Mabidi ndenge nga nazo voyage pendant 2 semaines ya nsima, ozogérer orchestre na nsima na nga. Moto aza te oyo akosala makambo mosusu. Chef d'orchestre na nsima na nga etikali Mabidi plus Lolende ya kozwa mbongo ya badanseuse. Voilà, nasi oyo nalobi eyokani. Papa, telema. Bondono. Telema. Bondono. Boti batelema, papa, kolanda lolenge te oya olomba mouvement munde chef d'orchestre. Hein? Nayebisaki bino muvatubila beve miziki oyo Wenge eza na aspect bilamba bien. Omoni so esali te, leader tabuka yeke otya moto aza soin, moto yake propre, ye nde agere bino. Bolandi nga? Nayebisaki bino. Ayuma. Il faut tenir ezala kitoko, ngai monaka Lacoste. Nalobi. Eza ya taille. Nga naloba na ye, ye avanda, yo oloba nini? Yo oza nani na orchestre oyo? Yo ekima ve. Déjà yo oza dans la problème ya spiritualité, prese autaka omona. Okovoyage. Oza faible d'esprit. Eh. Nabi boye. Ok te. Nabi boye. Maître Blanc, ovoyage. Yo oloba na nga nini? Ovoyage te. Oyebi biloko mikie mikie wana ngo wana oye otie prese, nayebi miziki ndenge eyalaka. Epo okoka suki oyemba. Etisa ngai, etisa ngai. Otika koyemba. Banelo moko clan oyo ya clan na nga, singa luketu oyo olatisi na place okangi na okata ngo. Okata, eh? Na expérience. Ya comprendre elengi ya yo sport. Okende Savantene. Okolapa. Yo okende Johannesburg, bayebi yo. Papa, Na nayebisaki yo tuni yo. miziki Est-ce fo que bayebi yo? boye oza elongi mabe mokate. Monde tobotie malili mezanga na betmemana mevutuka na nzona posa omate pangu na ndobo pemelosa na masa o bambisi maimbo na bongo kolia mekuma na molilita inazanga elembo mekuma nde konyatanyatama nazanga makwela nekele moto akoyambela mona pasi aya ekizunguzungu ongango tikicha tikicha. Bomonaka fo moforme bege na makambo ya bakopose deux clair, kotula ba trois clair, kotula ba deux points. Il faut koarranger kiere mpenza, kiere evanda. Tiere ezopema te, tiere fo epema. A leader asundoli bino ti ababika charge na bino na mutu na ngai. Leader aki avoyage, mbongo akozwa kuna toyebi te, oyo akosala kuna be tuzave akokende kuna renie, azwi basi na ye kuna, babandi kolala bapongi, abosani ke orchestre ezao. Me ngai na bolingo na ngai nazwi cop mpo na biso ndenge toza awa. Ah bon? Quoi? Nazwi cop, tobeta na kermesse ya Gino Leader lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Ale maboko. Konzi. Et puis nde tobeta bongo kermesse mpe nakabila concert. Nayoka ngo na matoyi ya leader te. Oyo eza ya biso part na biso tozo vivre na yango. Ye pe oyo aye akeyi akolia ngo ye na ba makangu na ye. Betu mpiawa betu me ba cop eza kaka uniquement pona biso toza awa. Mais chef, ya bord na ye. Bord ya nani? Ya president. Ngo ezo tulia mu libaya. Nga na oloba ngo ngo tiela nga libaya. Hein c'est la vie. Telema no, telema no. Bima libanda. Ah, mwa to bange tulia mu libaya petit na ngai. Bima libanda. Pardon, pardon. Bima libanda nanu, bima na libanda, bima libanda. Ah. Ah, papa. Na souffrir sa mupa na place me vanda eh. Boma nga na fandi ka bwe pamba pamba. Na bandi miziki na 3 semaines. Mwana bebe nye na ba para ba okamwa mwana 3 semaines oyemba ndenge nini? Nye nye ngamu na yemba ngo mutu ya liboso mwana 3 semaines. Bato bakamwa ezala nzembo. Ngeso bokanisa yango lokola ezalaka ekolo eh, ya nzembo. Oyo oh, boyoka wana bokomi kosala yango fiere ya nzembo. Kamba te bima libanda. Bima na libanda, bima na libanda, bima na libanda. Bosila makambo nga nga na muta ordre, moi mutu moko de bima ta mwindu mabe nyama. Bima. Wana misele elongi mabe, bima, bima na libanda na. Bima na libanda. Ordre faut ezala. Président, toko évoluer de. Te elongi mabe nyama. Président. Chef. Toko évoluer de. Kimia, kimia, kimia. Mu mutu la parole. Napesi mutu parole te. Et puis yo faut luka elongi mosusu. Eh, ngeke mwana boso oleki nga kitoko nde oyokanisa. Nde okanisa. So nga lèvre rose yo lèvre rose. Ko betu sa donc ngeke tudie mu libaya. Tango ya répétition ezoya na mbewu ya noir. Nga koza te nga lèvre rose yo be lèvre rose. Yo tudie mu libaya. Gucci yaka. Omoni na orchestre. Pona. Ouais leader. Bonjour bonjour. Nga Bayer. Oyebi nga te nga Bayer. Tia boye bebe. Leader ake na voyage nga ne responsable awa. Atiki responsable. Mu ne responsable. Mais veste na biso na. Eh atie pona 2 semaines ake kusa. Nga ne responsable. Kwa minini. Ake Brazzaville. Eh. Ayaki ni Brazzaville akati Brazzaville mais baye. Solola na ngai moto agere ngai na makambo. Papa eh, yo za nani? Yo za nani? Ndeko na yo, bongo yo. Tosola na yo Bayer, yo papa alongba. Papa eh, papa. Oui papa. Eh, aza na 2 mois ya retard ya place oyo. Mais faut sonanga mu ndenge responsable ya place oyo. Ok, nako nazopesa yo 2 mois wana. Eh, nakopesa yo 2 mois wana. Yaka après 2 semaines. Kwisi après 2 semaines mo epesaki mbongo nyonso normal. Esimba. Mais c'est ça, non, Bayer bao baye yo. Bon papa, papa, fanda na moke tosisa rep, no gérer yo. No gérer yo papa. Mais prochainement ntango boya, aza orchestre bato ya soin bazali. Eza te boya boye modèle ota neti papa alati mpena ta yo. Eza normal te. Papa. Lero oya place, yebake ba musicien kela awa, mibongisa bien. Ye kusa mabe chemise nayebi te pantalon kala otie buto soki na 8e lidusu na oyeba. Bobima kaka, bobima na ogere bino. Chaînette ya monene faut tiela na polo, yo tieli na chemise. Oh. Ete jusa yo sola nini? Yo na boyebani. Bima libanda. Oh. Bima libanda. Oh. Nga na muta ba parti te. Bima libanda. Bima libanda. Oh. Bima libanda. Chef, obosisaka bato. Alors wa gere na sala apocalypse. Qu'est-ce ça remix apocalypse kuna? Bima libanda. Chef, mais orchestre to aussi na biso nyonso osona banda bima libanda bima libanda ta yo. Bima libanda. Donc yo ça bon sobeto sangi change de parole. Tema, tema, tema. Bima libanda. Libanda. Alors wa Robino Mundibu na 2009. Bima, bima libanda. Libanda boti bilange. Elongi Robino asaleli na 2009, yo sela na 2025. Kozanga, faux musicien. Bima, bima. Bima, ta pantalon munene. Boma kayango oyo eza style, kozanga. Ya style te. Yo. Yo. Lokola neti tombé du ciel. Tombé du ciel wana kutu donc c'est-à-dire alalaka na maison mère alamuka na maison mère esalisa ndenge. Alex Ntima yaza na États-Unis. Kuna présente te Bruno Lubika. Ah, bongo propre. Nayokaka kombo wana. Bongo propre. Tobiki, tobiki lelo. Omoni bango baza na maison d'échange mo ana kin mo te eleki bango. Bango bakobimiselo 1 million dans 2 jours. Eh.